Salutations chers internautes, bonjour à vous tous qui me suivent en ce net moment. Une bonne nouvelle pour les uns, très mauvaise nouvelle pour les autres. Étienne Kabila, qui est le fils aîné, c'est-à-dire Nabana Mibali, c'est lui le fils aîné de Mouzé Laurent Désiré. Kabila Lobi Ibrahim Kabila ya solo asali sakande Joseph Bajeye siko azoya vraiment kotalisa ete Joseph Azo kangaye pas au côté de prison bandeko plus de 500 pages. Oyazoya nango komeme la procureur général. Oyazoya nango kofunda Joseph wuta yazo pouvoir kino lelo. Nani aboma Mouzé Laurent Désiré Kabila. Étienne Kabila arrive dans quelques jours. Étienne Kabila sera ici à Kinshasa. À cette audience à Koutana Papa Mokonzi. Étienne Kabila le premier a dévoilé que Joseph n'est pas le fils de Mouzé Laurent Désiré Kabila. C'était Étienne Kabila. À San City, Étienne Kabila a tenu une conférence. Étienne Kabila a dévoilé des top secrets. Oh lelo papa honoré Ngwanda tout à toloye père de la résistance. Mais Étienne Kabila banda masolo kala. Azoya Kinshasa bandeko. Azoya pena ba bien nyonso. Liste ba bien nyonso ya Mouzé Atika. Oyo bana na ye ba bénéficier na rien et l'autre côté lelo ba bossa na ye Étienne Kabila soya immeuble Mouzé Atika na Zimbabwe hôtel boy ndaku boy tel boy bongo na yo ezaki autant na compte tout et qu'on la rembourser et souka na yango sénateur à vie histoire nesi la kate et sili abou pia et ben voilà sango moko nazanango ya mama moko bandeko mai kitinga na miso na leli congolais soki tolingani ya solo tokoni mapasi ya baninga te tokondima jamais mama oyo nazolakisa bino image akomi pena liwa wana ezali dû na état de santé na ye te kaza malade mais conditions de vie na ye eza vraiment médiocre. Zambazo risqué à cause de bato belé li felo suite ya non assistante de la personne en danger. Koboya kokaba. La Bible déclare qui sait faire le bien ne le fait pas comme un péché. Sunga mama. J'ai répertorié plus de 500 fondations na Congo. Plus de 500 fondations. Mais ba fondation wisa la kanini. Bandeko mama zana pasi. Mama zo souffrir. Oto zo mona. Toute la mama zo lala na sambula. Mama zo lala na donc mboule zo beta boye. Ah non. Je pleure. Franchement, je pleure. Suivons ces images. Fondation Libiki Bosunga Mama Oyo. Fondation Songambeli. Mama Songambeli. Fondation Bijou Ngefa. En tout cas, ce qui a $10 et yété. Et ça, on a pas si mingi na ba Congolais et Congolais ba na mboka na ba ibazani banda ya mboka. De côté on tokuma na veille, il y a 2023 il y a élection, tala ba député ne ba laksamité mama lamu. Tala. Moi pour un mukebo e ba cheli batu na quartier. Moi tele boye ba chebo e bango miteme mama oyo azomona liwa na misu na yeboye ba Congolais na ba Congolais tosunga mama oyo veuve. Esika kolala mawa. Ndaku maizo kota atikala kana bakoko na ye na leli encore une fois na leli Media Medina ozola na ngala mboko Hollande mobiliser ba maman nyoso ya poto bo sangisa quelque chose botindi la maman au tout fait nombre numéro de téléphone eza wana botindi sans rivalité yende ko sunga kaye pasteur Eric Bena numéro na yeza wana botinda eselinga kolela na koki kota la vidéo otina suka te bandeko na ngai na kokite mama Denise mama Wayambo respect na motema malamu zalaka na motema boboto motema kokaba vraiment sunga mama oyo afin que bachaka ba tol ya bien babongisele esika na ya kolala esili ça ne coûte même pas $10 000, ça ne coûte même pas $5,000, ça ne coûte même pas $3,000. To sunga mama ba député vidéo yango pour to voter en 2023 pour ça la geste totalement qui bolinga peuple congolais solo ba fondation etondie belao
Maman yeyo, to sunga maman. Benga sans rivatan qui nous sunga, nazwa image. Nazwa image, ça fait du bien. Ba politicien, bon, ba mbongo. Bozulu kabo kamba peuple, mais peuple ngo yeyo ti, a souffrir. Ba politicien, bo sunga maman. Toka ka Moïse Katumbi sala ka badona Katanga, Moïse Katumbi sala ka badombo na Katanga, kaka Katanga. Tala maman on nga souffrir. Katumbi oza wapi Moïse. Maman on nga souffrir. Et tout ça la passe. Denis Sanga, il y a des gens qui ont l'argent. N'a pas politicien, des gens madame bon et belé pour sunga maman oyo. Denis Sanga pour sunga maman oyo. Ba honorable belé madame bon pour sunga maman oyo vraiment. Les lobby je me suis ça sous-souté. Ça fait mal. Très mal. Ba va défendre Daka. Ba maman, oh ligue de droit de la femme. Mais est-ce que la femme est en danger? Assister cette dame qui est en danger. Ça fait du bien. Maman Ariette Ouamou, honorable, Boussunga maman, Boussunga. Marcel Ngoyi, aux États-Unis, comme ça message partout dans bateau, na quelque chose, pas assister maman, oh vraiment, qu'on est là, n'a sans révélation na mbongo, n'a sa vidéo té, n'a moko n'a assister maman, oh yo, moko, ça fait mal. Ça fait très mal, vraiment. Vraiment, ça fait très mal. À côté la vidéo, à réagir, Zamba Kotunae. Parce que Dieu a permis qu'il y ait la vidéo. Parce que Dieu a besoin. Il y a ne fait que $10, 5 €, et puis ma poche n'a pas assisté maman. Ce côté les vidéos, madame, ce côté là qui a côté. Mais ce côté les vidéos, et tu restes sensible à problème de maman, Zambé, à côté de la sumo. Akoyebisa yo nazalaki na pasi nazanga pesa kolala na ola na mai soki mbule beti kotelinga na ndako o assista kinga ite tangu yo koloba ete quand est-ce que Seigneur yo zalaki na pasi kozolala na mai na assista ki yote akotali so maman wana Jésus c'est cette maman là et c'est biblique ce que je dis sans rival na sengi na ba fondation nyonso ce qui fondation ta mon côté assister maman oyo. Je souhaiterais que ma fondation est Kanga, et Koufa. Parce que but objectif à fondation, c'est d'aller assister Batouba na passé. Vraiment, numéro Zawana, merci. Meilleur vena bande kono so bolinga kangai. Tokutani mbala yasima. Suivons, merci. Bon, à tous ceux qui nous suivent, bonjour, tous à peine à la fin de l'année, meilleur V de l'an 2021, que Dieu vous bénisse. Tous en route Mokali, précisément dans le numéro 16 B, na veni Moutubile, bisika maman veuve na biso résine avandi résine d'Ibéa. Maman zana situation moko difficile. Na sengi penza bandeko yo tous en cœur sensible. Nous avons la Bible, aza mari de veuve, aza père des orphelins. Maman Koufela Mobali. Mwana azalaka na yeko sungaye pa kufaka atike na ndaku ina chebe situation difficile awa tala mai oyo ekaboli ndaku parcelle ya mama mbula ebuka mir oyo mireza ya kubuka na mwa basaka mama tia pona kuempêcher mai ekotela ye ezosala eloko moko te donc soki mbule beti mai nyonso ezokota na parcelle pe ya maman tala mur ya voisin na ye baza clôturer na mur très bien tala condition maman aza nango mai ezokotela ye azosouffrir sérieusement. Quand j'ai vécu ces choses et ça lui passe na sengi penza bandeko toza na bonne foi tolanda situation oyo tosungama na biso. Tous en a gâté un ndako maman. Na lakisaki place mire bukanaki siko tous en ndako au port d'entrée ndako. Na koti ndako. Ndako tomoni mai ezob manasia mabele à part ezo kota na mbula. Mai ezob ma awa tala mousse maman zolaila polina mai. Tala mai. Auto papi après un temps et retourne dans nous sur la mai. Tala situation maman. Faut mal à la mesa. Kouloise mesa pour moi aider. Batol ndambo to mona oyo.
eza na ndako oyo ekangami na oyo ye oyo esenga babuka bamatisa parce que eza na se tala condition de vie ya maman tala place maman se refugiaka des fois pour lala tala mbeto ya maman veuve bandeko na ngai tina ya mbongo soki nzambe apesi yango na vie eza po esunga bato tosunga mama na biso alors mwana ya mama avant kufa apensaki atungela mama mwa parti oyo ezaka ndako ekangami na parcelle atungi mais malheureusement avant achever yango mpe akufa ezosenga tala brique ezosenga kuna parcelle ya voisin esenga kokoule béton kotia colonne et puis kotia mabaya na tôle ezozanga mama Régine Mbote papa sango nini sango ezali kaka ndenge pasi nazali nango awa mpona mai mbula soko ebeti pasi esalaka mingi nazali kolala na kati na mai le mosusu nakolala boye etongosa na kiti moye ya esika ya kolala ezali te yango wana nasengi lisungi na baye bazali na mawa yango wana nazali kosenga lisungi na mama Denise Tshisekedi asunga ngai na baye bazali na mawa basunga ngai balongola ngai na kati na pasi oyo nazali nango yango wana nazali kosenga lisungi na bato oyo bazali na mawa basunga ngai mama Denise asunga ngai mpona pasi oyo nazali nango alongola ngai na kati na pasi asalela ngai mosala oyo ya ndako oyo kote nalala mpe bisika ya malamu atako nakomi pembeni ya kokufa kasi nalala nano bisika ya malamu oyo bazali komona ngai basunga ngai avant natuna mama ovivaka ndenge nini soki mpe kosunga yo lisungi okomela yo ndenge nini so totali bao bafai na mama eza bakoko no mibale moko ya mwasi moko ya mobali na bavoisine na ye mama Mbote papa kombo nani kombo nanga kobo bebe bozali ndenge nini na mama Régine mama Régine aza mama na biso oyo toyebi aza mokambi monene asaleli nzambe mpe mama na biso aza veuve nzambe ya baveuve asunga mama veuve nasengi epai ya mama Denise Tshisekedi mama na biso oyo alingi biso mpe tolingi ye asunga mama veuve Régine Dibeya nga naza voisin na ye biso tovandi mia mpo témoignage eza ya solo soki mai ya mbula ekoti alalaka te eketonda wa plein tina mire na ngai kuna na fenêtre wana etikali ligne moko mire wana ebukanaki batie mire oyo ti kuna batonisi mabele ekezala malamu akomona susu pasi te donc voisin après mire wana mai oyo mai yango wana so bazwi mire na ye oyo omoni papa omoni mire moi mita mire te na zo sima batiele mire boye po koto ekotikala donc clôture batiele mire oyo ekoti na kati boye ti suka kuna oyo ekebouge te koto ekebouge te mire nene ekekota awa ti kuna batonisi mabele awa bamatisile ndako tala lokola bavoisin biso nyonso tikala moto atikala wana na pasi awa place oyo eza nani ka mama Régine Dibeya kana voisin na ye soki mire ekoti boye ndako na ye mati boye koto ya buru pia mama Dibeya Régine akoderange yo lisusu te mpo obongiseli ye mama na ngai yokela mama na yo azali veuve aza na bakoko aza na bakunga moninga ntango aza na pasi bongo nzambe apambola yo lisusu koleka siko mama soki kosunga yo lisungi okomelo ndeni oza na telefone opesa numero oyo bakobenga bacontacte na bato ya bonne foi pour que batielo ata quelque chose to batingela yo telefone nazali nango te soki lisungi ezali ekoya na kanali ya Pasteur Eric Bena yango wana kotinda epai na ye nde moto
ayebi ngai asungaka ngai mpe mwa moke azwaka soko ye te nayebi te mbele soki nase nakufaki nayebi te. Numéro ngo eza numéro loba makasi 69 15 207 yango wana nasengi bazali bato oyo bazali na bolingo ya kosunga basunga ngai basilisila ngai ata o wana nasengi na bino pote mobali na ngai azali te akufa mobali na ngai akufa ngai mpe nakokufa liwe ezali kasi oyo nzambe abongisi nayebi te kaka nzambe kaka nde akobenga nakei esikoyo naza na mikofilta yango wana yalobi te kosunga ngai na mwa mikolo moke oyo nzambe apesi nafanda nani moke nayebi te liwe ezali yango wana yalobi te lisungi koya na nale ya paster Eliki Bena. Bon, Toulandi, nous avons Moukali, Toulandi, tous se séparés na maman. Et nous est vraiment très cher, très cher. En Lubaka, importance, il y a Mbongo, les alliés, et tous dans les besoins, et Sungapé Salissa. Nous avons une urgence, ni balé, et ma casse awa, soit tomatisé la maman, Lungoli, toi, tu automatisé l'enda, tu pas venir voisine, et chaque fois, na voisine, a très bien. Elle m'a très bien, tu très bien. Tu m'as tissé lié, pavement et 4 pour m'aibimate, ou tu sais les noms awa. Tu sais les noms où la chambre est saluée à awa, et que si fille n'a pas bako kuna zana bangu. Tu sais lié lento, tu sais ba chevron, tu sais ba tol, tu pavé, et puis tu sungié na mire ya clôture na sima pour empêcher ma écotate. Maman ko vivre penza na kimia et les restes on a penza bien. Vraiment, tu sais ba diaspora, ba congolais ba diaspora. Même les noms congolais bolanda biso. Vraiment, maman Léli Mingi, maman Denise, maman sociale, maman Bonté, la première dame, à Betty Porte et Panayo, maman Denise Sunga, moi Nayo, Aza dans les besoins. Tout ça, il y a député, tout ça, élu à peuple, représenté à peuple, mais peuple, il a souffert, il là, peuple, il a la passe, tout penser, tout ça, il y a sa bonne voix, il y a bonne voix. Au débrouillaka tantôt d'une d'autres manières tout fait nombre contribution na yo na numéro oyo et au sunga makas numéro oyo ezana M-Pesa doula ezana M-Pesa Tigo et ko sunga penza makas si même tenir comme on a physiquement maman si vous contactez ce numéro au koya pour comme on a maman au mon maman vraiment aide ils ont la bienvenue auprès de notre veuve Régine oyo lelo to sali naye émission où il y a mon poussé pour nous sa réalité où il y a vivre par rapport à les restes à vie.